c'est normal. Na nombre ya batwezali ya wanaese ngo bazali na ngo c'est tout à fait normal. Ezala ndengwana. Biso pe tozana esengo mingi ya solo na ukanza bino boza ba journaliste. Bosi botamboli na lupango pona kumona nombre ya batu bazali ya wa, c'est vraiment impressionnant. Ben toko iko lubate ke tozana terme mission parce que nanto kangi misute. Musalo yo munaki batata na biso na mpasi na maladi kasi bazalaki kaka kusala. Ezala papa mfuma longo, ezala papa mfuma mbanze, ezala papa kulutu. Mwa makasi yo tikalaki na bango na nzoto na mikolo na bango ya suka basalaki. Tanke musala na biso kusila kaka mission na biso na mokelo nzambe atini moko moko kati na biso. Et aussi la gare Mokolobi soto kangi misu to tiginzoto ya wana mission obsessive to ke kuna pona ko répondre na makamnyo soto sal na moki ya solo na komba tata mwana peli mo santu to toni ba mo buki toko ya 2020 to tombeli ba una linge na loba to sengi na tata nzambe kulisu na molimo mo santu ba kansela bana ba unyoso biseka nyoso bazali. Biso na objectif 2021 toza na prétention ya kusala miracle te to sengi na tatanza menkolisu na molimo mo santo soki moyezali pona fete monene ko za na 2021 biso bana bango toko ka kusangana to zonga iloko mo to sengi sika wa réponse na bango nde tozali kozela biso to kobongisa mabonde lipona to tungisa ka bango mikolonioso. C'est trop. Na vie à 17 ans, c'est trop. Na banzi to koti na 18e année, ça veut dire moi na komi adulte azali sou minerte. Ça veut tout dire. Voilà, donc to komi na to koti na âge adulte, moto komi mature. Donc je crois que c'est trop. Papa mfuma mbanza zaki koloba loba munga na za adepte ya liloba wana. Koso diamu yenta wandi. Nzambe muta bongo la moto. Mutu taza na kapasite ya kubongo la moto. Muto te. Biso asengi na biso kakato bongo sabi zalena. Biso to tosa bolingo, tosa la bolingo, tosa na mbeko, tosa la misala. So kito kukisi makambuana nde a traver biso ya kubongo la moto. Biso comme batu toza na capacité wana te. Donc biso tozo meka kusala musana biso moke moke. So ki résultat ezali c'est que nzamba zo ko se plan musana biso. Kwa bongo la biso ba jeno biso to kokata. Ben na za ko se rappeler te maloba ona 2017 2018 bakanga biso. Tango bakanga bino bo nyoka ma. Me ko nyoka ma obo nyoka mi obo zo nyoka ma depuis bozongi na Angola et komi ko leka 3 fois plus. Eza nantina na musala. Lelo ya solo omoni toza na bitumba mingi soki to longi moko mususe silite ya solo omoni baloba ka guerre zali constitué na ba bataille bataille bolongi boke na bataille mususu eza guerre donc awa pe na ba bataille interne zali na 426 donc toza ko sala makasi pour te to gagner guerre nyoso dans sa globalité et wana nanu to commune c'est qu'on a été en haut dans le objectif 2021 ce qui le bota est zongi c'est comme moko wana to ko le guerre to longia merci wana le bona bino ya suka wana le bona biso ya suka donc to sengi mabonde le pai na bino poto za la biso moko te merci merci wana za la ki maloba ya papa tout à l'heure ya liboso na 2021 azali na sima papa noel pe bandi minyo so bazali na esengo lelo tozali na nkembo nani ayebaki ete tokoma na 2021-20 donc bandi mi bakoti na esengo nyonso lelo programme ezali kopesa mabozo mona bambuta bazali kokota bango nde papa akopesa mbote papa akei komibongisa wala oyo tokoloba na bino na mokolo mwa lelo oyo ezali batambolisi ya lingomba oyo
depuis 22 ans, Bazali Simana Papa, Bazali Elongona Papa, Eza na loboko mobali, Eza na loboko mwasi. Batata pe ba mama programme bandaki depuis lobby et lelo ezali clôture ya événement oyo. Donc to moni oyo ezali basali ya tata Nzambe, basali ya Papa Simon Kimbangu. Reportage ezali ya Papa Simon Ngunza, Papa Thompson. Toko rappele bino que lelo batubaye ebele Papa Azo Lobela, toujours reste pression. Toko Poussanara Tatamoko, Mutamuntu, Kiambote Kieno, Nkiamba Banza Menayeno, Moulumu Kiaounu, Tukotele Mufu Wampa. Betutune Yekie, Sakaritu, Kamatatu, Kamatatu, Yamakuma Samanu, Yetane, Bilumbu, Tukele Muna Pache Nzungu, Majuwa, Ukie, Sakitubagiti.